Mosi koli nangaye, kelasi nangayo, oh. Nasili si nanuko ye kolateo, zala nangai. Masolo nangaye, oya longo langa pongi. Nabete lango nani yawe, nalingi na ye, bae molimo. Molimo nanzambe akita awanase Yesu nakola na maboko na yo nayekola na kelasi na yo e mosungi moko yo bingi mabengi e molimo santwe motema nanga ezo kaba pota ba maladia Kotikanga tenza les amolaim. Bon, bonsoir, bonsoir, tapoté. Tapoté, 100% Karine Mokondi fan, tapoté. Aimez la vidéo, partagez la vidéo. Parce que, soit les gambo lobeza, j'espère qu'il faut tout loba. Soit ma beza, il faut tout loba. Babon brama bete, surtout soit ma bé et komi batba, komi kokoufa, parce que. Lelo eza amour mamba, lobi eza moutou mousousou. Et so yebi vérité ou yebi piste, yamabe, j'espère que amour, Dieu me voit, aibi sa anake, il faut na sala live, na makambu na ye, mais aza ki n'espoir kobika. Aibi sa anga nene ya, zela na koma bien, na yoka bien, en tout cas, o sale lango ba live. Nako makaka bien oko Stéphane allume la clim s'il te plaît. O sel ngo ba live. Malheureusement nzamba décidé autrement assume olimo naye. Lobi na kokaka ko sa live té mais Natalie m'amnyo sur les réseaux sociaux. Natalie batonyo so voloba. Natalie ba statue batonyo so na mi lobeli ka ba baza ba hypocrite. Ou, bon, si j'ai un buzz dans les réseaux sociaux et qui va rater. Na sujet amour, bandero boza awa, j'espère que ma fille, na ba garçon, ya ville, pour tout confondre, ba fille, ville, baza ba ndumba, ya ba, baza ba fille, ba lingara, ambiance. Na robin a bébé, ya lenga lenga. Na robin a Yannick Ndombasi. Yende promoteur ti amour au kota la sama bele Yannick Ndombasi na robenga santa kapend yende manipulatrice ya dossier onyoso santa kapend en tout cas na rosana na rosana naza pour moutouté naza contre moutouté na koloba a na place a na onga na yebi na oyo nazana ba audio nazana ba capture Santa Capens manipulatrice ya dossier onion sorti to comme un niveau oyo bébé yan lenga lenga yende mutu enviaka camarade o enviaki muninga mobali yango eza Yannick Ndombasi mwasi camarade o enviaki amour kombo na ye bébé yan lenga lenga Nabengi Eliel, complice ya bébé Yan, lenga lenga. Nabengi Junior Migo, cerveau monteur, songi songi. Nabengi Laetitia Mavinga, il fait partie ya groupe. Et Jimmy Belaou, y a pas à songi songi na dossier oyo. Bandeko, amour mamba. Akoufi na poison. Bon, t'en a pas j'aime, s'il vous plaît. Akoufi na poison. Histoire na korelate ezala un peu moulaï. Poto koma koto ya mama na likambo. Baza baninga. Bakoli. Oh, yo, se zamba j'aime. T'en kipe manix kongolo. Yana bloke yo. Na li bouzo bate. Baza baninga. Bakoli. Karine Beckham. Na an aposa nou na dossier o. Baza baninga bakoli ensemble. Baza baninga bakoli ensemble. Basali ba vie ensemble.
Mais na kosa na ba vie ensemble, amour mamba, ata sa ba vie na ye. Ata bali, ata sali nini mo bali na ye ne zaka mo bali na ye ba oumela ba sali 9 ans, kombone Yannick Ndombasi. Yannick Ndombasi, bato bo se rappele jou mon aposta y deja na page nanga. Na bébé ya, na posta bango deja, pon a rama mba poison ya amour mamba. Yannick Ndombasi, azaki mo bali amour ba sali 9 ans. Babo yanaka, bazonga naka. Mokati likambu, mokati libala, ya bebe ya amour mamba na Yannick Ndombasi, kombone nani, bebe ya, parmi ba meilleur ami ya amour mamba. Ndeza goza problème mobali na yo, mutakate la koba problème, mutu mutu, eza bebe ya. Amour mamba na Yannick, baboya na ka Yannick akenda abala, amour pa kenda ki abali, amour e simbite, bazonga na bebe ya. Oka ou amour asali angasa avina, esoke azonga ni na Yannick, mobali na ye, ndeza ka otoza ba vina, ome mobali na ye, Yannick Ndombasi. Yannick Ndombasi akenda, tangu be amour abali, Yannick Ndombasi pa abali. Abali indam na kombo ya Nadine. Yannick Ndombasi, amour mamba, libale simbite, bazonga na mobali na ye, Yannick Ndombasi. Donc, même moi si ya Yannick Ndombasi, aebi ke mobali na nga, moi si na ye, mususu kombone zaraka amour mamba. Na ba relation na bango, Yannick Ndombasi, azaki cadre mounene, ya l'état cadre penza. Azaki na, azaosa na ba este kuna. Tangu amour mamba, Jimmy Bella yo bala ye, e simbite, ba yo zonga na mobali na ye, Yannick Ndombasi. Ko zonga ba zonga na Yannick Ndombasi, o Yannick Ndombasi a bengi siye kuna na este si kazalaki. Ami loko oto bo yana na mobali wana, nga lingi siko oto cha serye, plus question, oza lwa deuxième femme nanga. Yannick Ndombasi, ape siye mbonga rozwa nda kwa sika, mbo akozwa biloko asika eloko moteur mabe botaki awa apesi mbongo asombelie voiture ya 20 000 $ apesi mbongo garantie apesi mbongo a changer ndaku mobimba na orka wana bebe yan na nani na amour mamba baninga. Be amour azarape pire santa. Menarena ki kamarade yamour na santa. Santa a manipulara amour. Santa a kangisa amour pamba pamba. Santa a soki ba soani na amour a monta kabatu mususu contre amour. Amour azare ki fimoro akoka kolobate. Akoka kolobate ko soanate. Selon Santa. Bébé yan azotune. Amour apenani. Yannick on apesi. Amour mbongo combien oh aso apese ke mbongo combien pour changer biloko andako et tout wana amour a yebite deja ke bébé ya na komi na histoire na Yannick et ko sa copine na bango moko azal soda Miriam Moleka. Miriam Moleka amour mais bébé ya akoma ki deja indifférente vis-à-vis ya amour mais na ki camarade na bango bakanga mape binemi à tout moment donc bon ki ko konté indifférence on a te po bazara bongo Miriam wana Moleka amoni bébé ya na limité na voiture ya Yannick Ndombasi oh abengi amour. Amour est non, tu m'en as bien limité. Amour a bien limité. Oh, na moni bébé ya, na yan. Bébé an kouta vani boso, nga la kansi yo vandi na sima. Amour a bien, nga na zahana ten. Le roi est saki ke amour na bébé an mikolongo wazaki en froid. Ba meki ko lande la. Bébé an akomo tcha mouno makas. Oh, bazo solo la kak. Oh, yo roso anam mo bali ya mouninga ndenge nini. Oh, na mema kiye na église. Okome mama bale muninga eglise ndenge nini, sa muninga ayeba. Bato anjo cha makelele, banjo cha makelele. E, na par ya bebe yan alobi, yen alobi, rezon na yabi, azaki ko bimana yan, tetangu bato akomo cha makelele, nda komo bimana yaniki.
alors que c'était faux. Parce que mobali ya muninga na yo ata bokuta na nzela. Tango bo tango bo lekani elo ali bosu ba informa muninga ata bo lo balate. Oko oyi ata mutu ayebiye parce que oko ma muninga na mobali muninga na voiture ndenge ni bo kende ti église bozonga sa muninga yeba mutu aza mobali note oyebiye pa muninga wana. Makambo koma ekobota. Makambo koma kikobota. Santa ayeko kangisa amour mamba ennemi. Maman na likambo komi wapi. Maman na likambo komi na mwaya novembre ou octobre 2023. Bango nyonso bakangisi. Bango nyonso le bosono basiki la ki bebe ya. Après po mouta manipulara groupe wana mobimba. Mouto batu nyonso babanga kana groupe wana nyonso ba fi a ville kombo ne Santa. Pourquoi babanga a Santa? Parce que bango balinga vie na bango za vie discrète. Et là, Santa, il y a un peu de temps dans la live. Santa, il y a un peu de voix, il y a un secret et tout et tout. Et bango il y a un secret dans la vie, il y a un peu de temps dans les réseaux sociaux. Du coup, il évite à soit dans Santa, pour que vous soyez dans la vie, il y a un peu de temps aux yeux de tout le monde. Et Santa, il y a une faiblesse pour la vie. Et comme ça, là, Santa na amour babe bani akami binemi. Santa na octobre ou novembre. Santa asali sa conférence ya appel. Ya ba finyo so boebi ya milie. Na oba na Kinshasa. Na oba za na poto. Conférence wana baza ki plus ou moins 17 ou 18 filles. Santa bandi ko yebi sabango. Tala yo amour a lobano boy. Yo amour a lobano boy. Yo amour a tonga o boy. Yo amour a koto kanda. Si Emmy lelo ya ngwana to bomo na ke bat balo ba ke Santa mutabomi amour Santa ko ki ko cha poison te mais source ya en ya batu po eko malelo amour akufa e uta na conférence wana o Santa salisaka Santa azaka bilobela a chaque fois so baswani na amour bino mo bomo na ki ba voice wana o ebi maki wana eza ba voice ya kala ya 2021 mais alobaka mabe. Ma bene a lobe lango ka amour te asala bango nyon so bongo parce que bango ba evitera bo soto na bango e bima libanda. Tant ou Santa sali si conférence wana ya wana ti amour akufi presque ba ningane e bele ba lobani te. Likolo ya conférence ya appel o Santa sali saki. Santa abimisi Eliel yokutu amour alobi babi babi melara yo. Mouto abimi la relie l'ouana tellement zara vie nan ape a son nan. Na ko tanga kombonite. Yo dani a lobi lobi maramounyon so o soa disant ba so olara na amour. Et sa yke bango nyon so ba lingeli amour boul. Bango nyon so ba tombo ke li amour. Parce que mamo santa loba ki en tout cas c'est choquant. Po na moutou moko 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 moko. Et bébé yan, so ki bato boza na TikTok nanga, bo se rappele, ezara na TikTok ou na TikTok, jou marambo vote singe bimi awa, et otyo le kaya un mois passé, Santa matara na live nanga, azo kote la vote singa. Pato sou bosu, duka Santa mati, a kote la vote singa, a kitara mbala moko, paske na lobare loro moko na bi, Santa tikanga, yona ya na vote singa bo kose la rabatu makambu. Ya mwana lelo muninga linga kota na sa mabele. Po na makambu na bino alokuta. Po na itaka siyo ke nani vote singa akose la ka fiwa na mimi. Pukwa na lobaka bongo. Batopo zaka mbamoko Santa kitaka na live nanga. Tonga zaka na live wana amura zaka na live otala. Akomela wanku mesaj. So botali dat wana. Akote ya mwana capture. Aoseka kie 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 kie. Na baka Santa tikanga yona ya no vote singa bo kose la rabatu makambu. Yango liko ako kose la bafi makambu. Muninga lelo azo riske kokota na sama bele. C'était pour ça. Nde Santa kitaka mba moko na life wana. Selon bebe yan. Soki ye alinga ki. Mobali ya amour ya parce que Santa a ebisaka eke
amour abima na vote singa oaza papa ya bana na ye. Ne ye pe a se venger abim parce que bébé ya na amour bazaki penza ba ami très très proche. Tant makambu ya poison ya amour e bimi. Bébika santa za mou da banzo koumena ba tata banzo ko finga. Nga na komeli santa, nga bitika agitation. Amour a oku fani kona yo. Parce que yo, mouto za rokenda kolwa makambu pa batu yango batu ba yini amour. E sa ki to solo la ki? Tangu to zo solo la. Amour a bisinga nene ya. Tout n'a pas question, ma rambouniose au centre à Kende Kolo, papa batou, n'a répondre. Mais souanga, enregistra ka. N'avis qu'on bimisara noté, mais enregistre l'enga. N'a la voice. N'enregistra santa. Tant au solo, et là qui n'a demande y a amour. Tant au solo, n'a pas posé santa question, abi santa. Mais bébé y a na lobby. So ki ya lingi lelo yan parce que yo yebi sa ki ye tant ou vote singa ayaki na décembre so ki pe 2022 amour yo présenta ki amour vote ba bima na ye amour a répondre a santa o présenta nga vote singa santa lobi te abili kambo na yo ki ango mingi. Abi ba série vota ya nene ya ngana santa tozara solo la te. Amour alobi, nazana voice wana. Abi, mama nanga uti okufa. Eko kisi inanete. Wano mama okuse inanete, je crois. Ou a ote okuse apen inane. Po eza yaki naba me. Makam nan loba ya me. Ya mwa de me. Abi, mama nanga uti okufa. Nazana mutu na linga na mokiliko leka mama nanga te. Nde mama nanga kufi. Na tika lika na mwa nanga. Na mutua mwana nanga. Soki nga na bimina vla bimana vote singa. Nzamba bomanga lelo. Santa kobolo ba te. Bakosi na mwa mer. Amour atika na bimana vote te. Vote nde muta yebi saka nga. Na luke la ye amour. Mesaka ke nga na amour tozaka koloba na te. Amour abimana vote te. Na yebi se santa. Omoni siko esika muninga ocha mutu na mabele. Po certi bebe yan. Bolingwa vina ye. Mobali na bomwana. Mobali ne papa bana ne ezara vote. Donc soko bimina vote, bébé na ina kamutu nyoso leka nanzela vote. Nebi si santa. Omoni, me yo ke ndaka koyebisa ba bébé yan, ke amour abimana vote. Kanda ya bébé yan, envers ya amour, e banda wana. Santa lobi, jamais. Natika ko yebisa bango bongo te. Et tu. Bebe yan lokuta. Yemoko envie ki amour nga lobi. Oui, envie ki amour. Pourquoi? Parce que amour ebe ko kanga mounorote. Amour so ki mou aouti pa mou bali ne wana. Yannick Ndombasi. Aroyan na bangombe. Aroyan na madesu. Aroyan na mbongo. Ako kita nango pa bebe yan. Bebe yan zwa oyo. Bakaboli. Es selon beba bebe yan. Kanda sou ya bebe yan. Oh santa ebi se ki bango oh amour kuta achola ka ok ozaka fia lokolo kilo ozwa ka te mibali bazwa ka yote de en ya santa envers amour de sala san bebe yan vraiment bebe yan azana atal ko solola na ye na ebi se nga bi bebe yan yo muto lingi mobala muninga mo zana en ne makasi boy na makambango kaka. Eliel Kalombo. Ne bazaki na conférence d'appel. Bazaka ba fi nyoso. Na ba Deborah Ngongo. Ba fi nyoso ba lobisaka sou amour te. Banda jour ya conférence d'appel wana. Amour ti akoufi boe. Atira na kika na camarade ne Mimi Liyolo. Loro apè santa. A manipela amour. Ne santa bazonga na kina amour. Na kokoma wana. Me mouninga wa atira kina amour. Tango batu nyoso ba baluke liye. Zaki ka Mimi Liyolo. Même nga o
Santa pe ba ko yebi sanga makam. Oh amour kuta lobi ya soli sakayote et tout ngato na ko tout na amour amour abi ngana lobi bongo te nia bolo ba ke ngam na yebi sio makambu amour enregistra kanga pour prouver bango ke yete muto yebi sanga makambu atinila ba camarade na bango ka Santa so azongi na mère amour enregistra yo et tout na sili kakutu na tombo kakutu na biblia même na amour mais na koma marambona te puis a to yo so na longo liang. Bangonyo sera silique l'amour, bangonyo sera comme qui contre amour, amour atikala ki ye moko. Atikala ki ye moko na camarade ne moko o atikala ki na ye o soutena ki eti na suka mimi liolo. Baninga nyoso o ba suzi, o ba fiana na sinti anguma bangonyo so. Bangonyo so wana pe, ba comme ko bimanga ex na ye ebele ki e Jimmy Belao. Jimmy Bella ou pas comment qui pire Santa ceux qui vont sur la bazo tia ba capture ba yo que ça amour motema passe ba comment qui basa qui écrit ba tunio so contre amour amour a tia qui le rôle la iolé la wana amour habité que ana poison et na ba même période wana Santa a monté a de ba sola qui na Eliel yepe akali kanda makasi mikolo leki. Amour a comme obéla, abéli le loi, abéli lobi. Le quoi maman banga ou te koukoufa. Le quoi a comme elle va prendre ma yabe estomac ma case. Bon amour, tant aux obéla bi keza be estomac, pour ba nous abik estomac dérange à ke ya ma case et bois kake ma case. Et bon amour, eza ki estomac. Baso kendine bo pita bo ebi Congo, tant yo obi estomac, bako traite ton estomac. Tant baso traite, baso zongi se ma maï. Bonjour, c'est ma maille. Ba maille, on a 76 ans, ça n'est pas vert. Dans ma boucle, je me suis dit, on a pas attiré une photo, c'est pas mère. Ba vert, boueb, si n'a pas un anzo, toi, ma bé. Si je me suis dit, on n'est pas, ba kaying a un problème, y a cœur. N'a pas dit, eh. N'a pas dit, cœur. Eh bien, ba kaying a un problème, y a cœur. Sauf que faut pas, n'est pas tobo, la kababé, n'a pas maille, et tout. On a y habité que azana poison. Nous avons des poisons et amour et tiamaki la période wana. Période au basalara conférence d'appel. Oh, ma ramenons les bimara amour à l'oba ou amour à finga bino ou amour à kitisako et rosala. N'a j'ignore migo mobali ya songi songi. Amour à zara pire les tisama vinga. Bon, amour n'a koufi boyena baninga n'yon so presque ma l'obanité. Par l'humanité, banda conférence de presse, ce peut conférence y appelle wana. Bébé Yan, nga na zo so na bébé Yan, mais so so na bébé Yan, o senti que mouton dégager haine. Selon bébé Yan, alobi Santa ebisa ki ke amour a ebisa ki ye akoboma ye na bana na ye. De bébé Yan zako ba, amour ko ba ko boma nga na bana na nga, c'est que yende muta ko kufa muta liboso. Mais mouto a ebisa ki ke selon bébé Yan mouto a ebisa ki ke amour a lobi juste là selon bébé Yan te bonjour Santa zo ebisa bébé Yan bébé Yan azaki na mobali yango o bazo o ali mobali amour o bébé Yan comment ko bimana eti lelo Yannick Ndombasi bébé Yan a tia main libre ba enregistre Santa bébé Yan ba enregistre Santa Nenge, Santa Zoye Biseke mère. Santa Nazana live, non, on va ka vérité. Non, contre la moutoute, non, l'on va la moutoute. En tout cas, son bolima mbako benga, boze na ko tcha, na ko danso, ah, ben wena tcha appel les athées. Nazana live, non, l'on va kamboundenge zalaki, na ko l'on va la moutoute, mout koto et mouta salima ben a koloba. Moi la batwa koti na sa ma belé. Selon bébé Yan. Selon bébé NT, pour bébé Yann, enregistra amour. Enregistra Santa. Santa mère. Oyebi ke, amour oyo kate. Amour oyo kate. Amour. Ozara ki la kata conférence, Santa, pardon. Ozo embrouye nga, s'il te plaît. Nga, makambo, eza vrai. Alobi. Bébé Yann enregistra.
Santa, devant mobali yango Yannick Ndombasi. Santa banzo loba. Amour à lobby. Akobebisa, mais faut ça rapide. Pour amour à lobby, a olingi mobali na yani na basala 9 ans. Que akoti côté. Soka akoboma yo na bana na yo. Amour, bébé yan, koto en ya bébé yan. Si ko bébé yan, abi bon. Soka amour a koko bo mangate se ke ngam non bomi. Don le ko ko bi bo, se ke moko la biso, fa ko ta ma bele po atike la, bo yan moko atika na yan. Binemi, santa ba komi papir na bébé yan. Bat mio so bazan nyora santa santa a publia vide bébé yan na tche photo a ye video ya ye na yan na statue santa pe a publia ngo e koma ki santa a ke na mupandi ya ba bébé yan nga koutou je me rappelle na sili kaka na magambo yo santa mta benga nga mère bébé yan bébé na nga yi tcha na se et tout amour em singa nene ya na tika lo ma ben na ote. Bébé ke yo mutozo kote langa azo linga ba chabiso na zizani po natika langa moko na minute natika lika na mimili yo na bise merga za na problème na binote tout fois ba vi na bino nga na kapta ngote mais bo sala ndeni po bo vivre boye et ko lika bébé ya a continuera na yan amour azana bo lingwa yan wana de vrai et comme iko ranger. Mais on peut la quitter quand on souffre pour na yan. Vous comprendre? Alors bon bango, on souffre dans mon thème. Si on souffre dans mon thème, nous aurons des amours à zara déjà na poison retardé. Eliel, bébé yan, Eliel na bébé yan, bah comment qui, bah lingi boule contre amour. Eliel de sa part, n'ayez pas comme bébé yan, que amour pas finga que. Et amour azako tambo na pede ne mo ba umela Eliel abaki pede amour ateki ba numéro nyoso ya ba relation ya amour ba komi koyebi sa ba relation nyoso ya amour amour azana kisi amour akobebi sa vie na bino amour boye boye ba bebi se liye ba relation nyoso amour a se retrouvé ba ninga te ba relation te. Batu nyo sabenga ka bayambake te likolo ya maloba na bango ya Eliel na complicité na pende oza ko kotambula na amour kala. Eliel ayeko linga mobali ya amour oza mobali ne Jean-Pi Bolamba so ipe Jean-Ti Bolamba. Jean-Ti ango koutu. Na publia ka deja te na publia ka ete. Ayeko linga Jean-Ti Bolamba. Donc baba au fait amour c'est article qui donc sans support ta ayo ko linga gentil Eliel lingi gentil Bolamba bango nyoso et comme batu nyoso contre amour amour abanzobela le lobby bien dit amour na santa ba mesana bakanga ma binemi balobanaka Santa tanga moni mimi le raison encore a posté amour yon konda a dit non kati wana poison zonye na kati ya zoye bate Santa ah mais amour a kondi we mimi le raison c'était en sa région ah en sa région mani nyango yem ta zane na tek na kitoko bon azana basen na ye azana li bumute région mani yo sa la Santa ayo benga amour ayo solo la bazonye lo solo lelo amour malade lobi malade. De Santa, ayobi sa mou, ah, yon malade yon go, ezo simbate sopende yon wana, bo mekano ko sa la testa poison. De pe le ki ya amour, ayobi si yon api nazako, ayobi sa ya amour, bongo etou etou. Ba beng sope mama mou na babuka, vuku na basa testa poison, sope ba, koto ba tchela pe kamara na wama wabwe poison, kamara na wango jana, sope, na bosa ni komboni, ba tchela kaye poison, mta tchela kaye poison, Eliel. Mais il y a eu le début, et il y a été, tant que je suis un poison, je suis un test à poison, je suis un peu plus de poison, je suis un peu plus de poison, je suis un peu plus de
maman a lobi oh non le bas jour en haut malobo non le bas quand t'as mis c'est un maman a coupé lobi amour a-t-il quelqu'un à 2 semaines mais amour ben c'est qui est capable bas au traité ma bandi qu'au traité tango bongo et comme il gai qu'au soin ba bébé en temps on me dit pourquoi tu sois là to soit na kaya ko fingana na zabi boko ki ko boma moninga te po na mobali surtout que mobali na ye moko surtout que mobali na ye moko dani beben ngai tenga bi yo ko ko lobate yo no yo dégageaka ngai nene na banzi ko benga ba camarade amour msusu amour azabet ba ko mochule ya za bonga ko kampia katin. Le quoi qu'on est si qu'on vend à te, à comme on vend à parler qui n'est franc mamba. A zo bien et à zo cause à poubaye au kele mawa. Parce que batounio so ba inaka amour par rapport ya conférence, na par rapport ma cambron santa et bisara bango ke amour à l'obaka boe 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 boe. Moutoumarota ou linga baye bise, n'est si boe. A fingara moi, au voice mobo yo ke lobi. A fingi moi na bébé, moi na ya tanya linga linga. Donc, Moutouna Sazaki très mécontente na comportement. C'est Fara Bialou Senanga. Merci beaucoup, Queen. Moutouna Sazaki très mécontent na comportement et amour. Léa, ma vie, Nakuna. Bon, lingo ya Jinyon Migo. Jinyon, amour, Jinyon Migo. Akoy Mobali ya Titi Chibola. Eh, Léa, ma vie, donc, trio, ma suspect dans cette histoire. Et ça, le bébé, il y a, Léa, ma vie, amour malade, amour à zongan qui camarade na santa. Le moine est bien au lobby. Ti amour à koufi à tkale kaka na 2 personnes. Mimi liolo na santa. Nata mamba poison et bandit en amour à ebisinga na supporte et maman na bandou finga santa. Nando finga santa. Eh, toi ando finga na. Nabisye santa. Santa ebisinga kande boka kalobelo babi na finga amour menon kokosala amour ma bete neneya ke ngai na chela amour eloko non kokosala ngote amour atika ngate amour atato bebani lelo soki lobi ayokinga na problem amour atele maka donc ke ngai na sanga na ebisinga na ebisa santa boinga bi osalite mais o participer indirectement parce que marambo yo tango bo bebana na amour o yo bimisaka. Yo, biso wato to lobaka mingi to zaka minoko polo polo. To lobaka esili. Me batu mususu wazaka batu antima. Batu yantima. Yo lobi na mutu nika mke. Amu petata lobi no bwa lobi no bwa. Yo lobi. Apre lobi bo zonga ni na amu. Me mutu wana. Evandye. Nemse neti boy. Bebe yan raison apè sarake. Abimina vote singa. Eza po yo abimina yan wana. Parce que yo yebise ke, amour abimana nan. Ne koto amour atinda ranga, ne to so akomel nga na privé enregistré. Ne koto na bandara ko enregistré. Parce que ngai, nene yan enregistre batoute. Pono enregistre moutou, se ke to so nan enregistrate deja. Mais amour, eza ka na demande ya amour. Po approuver innocence na ye. Ne, na bandi ko pose santa ba question santa nga bébé ya na ebi santa jamais na tika ka baba monte bangonde ce qui est vraiment ko c'est la mutuli kambute santa lobi eza na Eliel amour ebi singa bi nene ya Eliel ko sanga mabete na postaka Eliel na WhatsApp nanga na komi. Vraiment Eliel au tieni muninga poison amour a bondé la nana le mot Eliel oh non va capturer ça a combien de ça bébé ya nenea non c'est rappelé jour na c'est rappelé tant pour après ça qui est délé ba tiena qui est poison et cela na c'est rappelé jour na zo poison Eliel te wana na za na ngona ba capture na boya ko longola Eliel na statue na WhatsApp amour ko de quoi ebi ke na linga mbong. Ta case est malade bien. Natin de l'eau à $100 au long de l'iel. Les aïeté. Nene a zela na bika. Ou sa la live. Ou sa la live. Mais si quoi yo santé za bien te.
Eh, mais tu discutes en moi na privé, na kobenga ma bébé, ya nkuna na kobenga ko swana ikita ke mataka. Amour. Aka ko sa réchit après biki. Ni amou sala ma ko. Aka sa réchit après biki. Ma on bi gentil. Oh, elle est la ko bimana gentil bolamba. Elie le combat gentil bon ligambo na tombora na poste la ka elie yango na bi bino ozaba mabe bo eh na bolingo ngoya bango kuna bebe ya nto balingani na yan bebe yan pona kozwa mobali bien alobi na mobali ke amour azaba fia bakisi po mobali musala ebeba balongole kota zaira kota mbongo bazongi se Kinshasa do balongole on dirait ne balaka grade atira la simple mutu. Banda komana bébé ya musala e beba nani alobi nani nesi bébé ya mobali yango petanga zaka na amour za na mbongo akomi na yo pe mbongo esilio bébé ya kutu mibali nyoso so akomi na bango ata kutu milliardaire soka kokomo bimana bébé ya musala e bebaka nga bi abon. Ndeni batangeli nga 4 mibali. O soki ba komika kobima na bebe yan. Musala a ebe baka. Don soko za jata na mbongo. Mbongo bilo ono eba ndo beba kaka. Bilo ono ebe ba musale ko beba ti o se retrouve na neya. Soki ka bo beba nina bebe. Soki ka bo boya nina bebe yan. Makamuno ezongi normal. Oh! Nga bi abon. Na kiko tuni sa bebe yan. Nga bi bebe yan. Bebi si roza fia poase. Yo so ki kaka bo lingani na mobali. Mobali akoza na mbo. Ode ti nani nga bindeti Yannick. Na tange liye kombo ya 3 mibali. O oh, ba lingani na kana ye mibali. Ango baza na mbongo. Tangu ba boya ba lingani na ye makamnyo swe baby. Tangu ba boya ni na ye mibali. Ango ba zonge li vina bango. Bebe na kanto beta munoko. Na ebi se ozafia pwas. Ya wana mobali ya nango yo anviyaki, o anviyaki amu mamba. Pour la mobile, on a 1 million, on a voiture, on a 20 000 dollars, on a son bel acquis amour, on a bilo, on a changé, on a changé, on a changé, on a orga. Mais bandale, on a combien de mobile, on a mobile, on a salé, koufi, mobile, on a soutenu l'autre côté, à comment vivre dans la bonne famille, on a un bon adem, à pango, à zar, à son baka. Il y a un combien de discussions. Nabi, oh, Nabi, mobile, Santa. Comment bien nous pouvons dire qu'il y a un amour à Zakafia? Qui si et tout pour abayer Mouninga? Tu vas nous solo là, na, n'appelle conférence. Ngai, tant de l'imalenga, na, tout ça, na, Joël. On a fait mon boy, na, il y a un système qui est belé. Ngai, il y a un amour vers qui si, qu'on a pour la mobali? Qui est dans le miteur? Moutaye na ekiri na biso. Moutaye la biso papa ou abeta ka zeke. Si bebe yan, si nga bi bebe yan, nga bebe yan na simba kisi. Nga bebe yan ebi eka na via prière. Alobi non, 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 non. Moutaye la biso, moussouki patangi kombo tatango ya zeke. Eza bebe yan. Nga lobi mama. Nga lobi jamais ko simba te. Bino po bon ganyan bo lingwa yan. Po bimisi amundo kiama seke. Ndoki yeka ande mutavanda kana sata bata na rabalia kana sata. Nzoka ndepe, bebe yan pa beta ka zeke. Nzoka ndepe, bebe yan pa simba ka kisi. Babanzini. Hey, hey, simba, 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 simba. Nga na yiso kongo, botambo la randenge ni. Namaka mounyoso na yokyo bo vivant ensemble. Waba tu boko tambo l'ensemble. Le roi ba mesa na kana mabete. Bo molinde bo komo tiyan na poison. Parce que bon mesana ki na mabe et pourtant mabe ba mesana kana ngote na bisiko bébé yan ya bi misa muninga kuna ka muninga ndoki ya maseke pa yan est-ce que yan pa ebi ke bébé yan pe avec la 15 ke est-ce que yan wana ebi ke bébé yan pa simbe la ke kisi po apparemment kuna kaka bébé yan na ne bébé yan musantu na lola. Na makambo na oyoka ya bebe yan ki bebe yan na beta baninga mosinjwe bandile lote na zo kamwa. Alors ke, nga na bango nyo sanzako mo na bebe yan de mosantu avandaka na lola. Na lola. Na bitala siko, muninga komo kota na sama bele. Muninga, okota na sama bele.
tanyam tawa bate amour okufa tenene ya obika me bango nyoso bazonzi mateke amour aza na poison batu nyoso bazako bakaka amour osa bongo po bayoke lema wana ndenge bakangisa enemi na ex bongo abi amour aza na poison amour atindela nga preuve poison na ye nabi no kosa binote amour aza poison amour atindela nga preuve ya poison na ye d'autant amour et yosani bon quand on a sauté amour étant où sans dire c'est amour parce que découvrir qu'on a un poison bah comment on a donné traitement nebomoni tokomi lelo amour a continué ça m'a belé tant où mutata maman a traité poison bah il va sauver bah délai bah il a délai en gros qui a sauvé na bah novembre en gros bah période ya conférence d'appel conférence au bah salaka oyo Santa bimisaka makamba muka lobaka awa. Men na munoko amour yemo lobaki nini ah Santa zani bilobia Santa tia nenga poison te yazani mutabi loba loba. Naib na zana message yatinde la amour okufa pona na evite. Santa abomi yote yete mutacheli yo. Me makambo ya kende ko loba. E pousse ba ni Santa za motema mabete aza muta poa. Mais ma kambo ya kende koloba ne pousser ba trop ya mitema ya kento basala yo mabe parce que tant ya ko bisa bébé yan ke yo lobi okuboma ye na bana na ye ye pe kuna rejoindre une précaution ye pa lobi ni soki yo réussi okuboma ye te yenda koboma yo atanga koloba boy mutu na mutu ana motema na ye pa eliel puna o maître tete abimela ke eliel ndakufa bongo abimela ke eliel soki pe eliel makende ko sokole akome ko lumba solama ya nie papa mama nganga moko boy akome ko lumba solama ya nie ye pe tanga yo kanwa bi ke sekana o lumba solama ya nie pe ga ki ka ye na mo ndeni ko ma mato ya santa en yaleta ma vie ngape kuna simba yesala enyo son avis ko simba mi goté donc ni kambo amour a côté na sama belé eza yango ni kambo bomoni nde ko mwasi a côté li sama belé ya yango yo jini belao ye pa koma ki camarade santa ko benga amour alobaki na bino boy amour atonga ki amour alobaki boy na sauté jimi bela utanga balani abali amour afé ko linga camarade amour garela fiango na pibiare awa afé ko linga camarade amour garela wana atinde la jimi ba photo mitakala amour na complicité na santa ba publier garela akangisi santa kotati garela afundi santa sope ambajinyo mi ba odio ezali nazo sote mambo leke bele mambo matadi kibala en fait toutefois eza bon makamba ba fi likambo nde komwasi akotelisa mabele yangoyo makambo nde komwasi lelo akoti sa mabele yangolo tant ba yo veré délai à poison ezaki délai ya basiri ya conférence po amou tango ayo ye bakaza à poison ezaki délai sa liso 6 mois ou 7 mois na nzoto soki ezaki obela bela ne ezaki ba anticorps fort et ke bazongi sa ki ba maite bangaki ba metant bazongi se ba mai poison e ina mai et panzana qui déjà dans zodo ba meki ko traité ye makoki ka mais ko les enfants ba ninga nyoso ba pisa ki mu Congo atika le kana santa na mimili yolo et puis santa abunde la ki ko soigne le na basuka soigne la ka ye tout donc Santa voice wana o babimisa ki wana Santa olo banga to muto atamba na mo na ko chela na ko na ko yina e na ko chela ta mo kwazo eza voice ya 2021 so 22
y a voice à 2021 ne ba message na ba ko so na na bango mais oye oh santa za muta poa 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 mais ba ta ba poa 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 et ça difficile à ça muta mabe bazaka bato bazaka lobi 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 mabe zaka bato yo zo kendo loba oye bi bango bazami te bato ba bata ba tima donc amour à bato ti bébé ya na sala e bombanda bonga nyoko lié ti mimi na liwa amour abimane na vote singa te pona za na audio amour mutati ndanga na enregistré non enregistrera conversation ngayi e santa non enregistrera kango ta on auto na santa mais nga bébé ya na yebi singa ike yo yebi sa ki e ti po abimina ya akomo bimana yan parce que yo yebi sa ki e ke amour abimana na amour aloba quand audio ça alobi na kombwa nzambe mama na makanda otokota na sama bele na lela kae na lela mama na nga biente na amwana na nga moko na mokini santa ngai amour na bimana na vote singa santa ote bakosa na lobate tuwe tuabi nene na bimana vote singa te ma période vote singa ngwa ya ka tsuri pe Kinshasa ngana santa to lobana te santa de petit a vote singa ya mwana bo mwana na live nanga na mangamba vote singa malgré ba vote singa ba pesa nga mbongo pona kote la bango na zwa mbongo pona kote la vote singa na mangamba ute ko leka ya mimi mais tellement nazaka na kanda pona ebike amour source ya maladi ni e uti na ranki na mangamba vote singa na zoara mbonga ba vote singa matin e komi na live na baluke la vote singa c'était pour ça live za na faka e bandela ngwe za na page après page kangamaka na continuera na TikTok ma yangwana na baluke la vote singa malgré na zoara mbongo pona kote li mais na zaka tellement na kanda na ye na mona ke muninga azokende na liwa na likambo moko a yebite yango na live tona lobaka ke ah santa tianga yona ya no vote singa bokose la batuma kambu yango ndezo mema batuna liwa yango santa kata kamba mora bima kamba la mora na live ezala rapona yango ezala rapona yango do likambo nyoso komi yango ana amour ou pas koufi, abimane pe na vote singa ngote. Mais a koufi na ye. A koufi na ye. J'espère que bébé yan, amour a koufi. Boba la nana Yannick Ndomba si yango kasi. Pour le roi amour, m'tozaki, ko chabino bakal, a koufi. Bimisa, Nadine yango nandako, yobo lata na kasi alliance. J'espère que lobi bo sala ki makasi bo tosta ki na champagne. Donc bo sala sala jour bo madoki okunda amour bo cha mona se bino bo sala lisusu. Akufi. Akufi. Po soka zimbo mo pa Yannick ayaka ko beta. Akufi po soka e aba e kuna na ngombe mo bimba. A rokate un quart. A koufi. Yango a koufi. A koti na sa mabele. A koufi. Pou ba ninga nyo so ba yina ki ye. Periodo ba chela ki ye. Amour poison et sa période de la conférence wana. A koufi. A tiki bino. J'espère que botika lisiko na kimia omite manabino. A kei na ye. A kei. A kei. Ok, mais bon retenir car Kabima n'a voté. Pourtant amour, à
Katunisi Santa. Nga na tunisa Santa. Amour e sanga na enregistré na zongele ba bébé yan. A bébé yan. Oui, na amour makasi pona Santa e bisa roke amour abima na vote. Mais ngayi na to za na conférence d'appel amour na Santa. Na tuni Santa. Ce qui amour abima na vote. Santa le bâtir à l'oeil, ça au bon côté. Bien à l'oubli. Ah! Aïe, ça kanga moté. Aïe, ça péliel. Aïe, ça pétiel. Aïe, ça yébisa. N'aïe, c'est tassico. Dans tout ça, n'a abimisoba. Au sali moninga ma bé, n'a l'icambo y a salom abete parce que amour a zolo ma boui. Abinéan a ma camarade belé. Abi passe et salanga. Et on a pour na yante parce que ça l'engage à bébé yan. Non qu'est-ce qu'on cantera bas tout nu en son amokili. Que beaucoup s'engage ma besoin bébé yan. Pas amour et zaki wana. Abi, au moins la banine là. Tout ça là ma camp mais bébé yante. Donc nga amour passe nga plus et zab bébé yan des mutasali nga ma bé. Abiso za ki mutu mususu. Nengena za na paso na oyu kate. Ponga, ya na balaka, ngape na balaka, nge si imbite tozo ngana. Plusieurs fois tozo ngana. Me pas na nge za. Eza muto na, oh makanti na nge le kate. Kakoko sala nga mabe. Me yende muta sali nga mabe. Passe n'angéza bébé yan. Yan n'aza mobile mais bébé yan te. Bébé yan n'aza qui personne de confiance n'anga. Ope koza ke. Bébé yan n'aza libo na tchem bondo na meli. Mais bébé yan. Abi le bébé yan n'ako mon poste yan. Abi te moutounion sa bébé yan te. Passe ni. Eza ki bébé yan. E bébé yan na tou na e. Et à nos coups, tu n'as pas dit que bébé n'a pas eu l'amour. So, le bébé n'a pas eu l'amour. Azo dégagé. Azo dégagé. Et au moins, elle n'a tout n'a pas eu bébé. Elle n'a pas eu cassé mes poings. Au début, elle a mis sa santa au tchang à mouton à la se. Soit à bon mangana bananga. N'a pas eu le bébé qui est santa en gros à salabino bon. Je suis un peu zongé à mon poing à sa bambou, mais bébé n'a pas eu l'amour. N'a pas eu l'amour. Na matoi nanga amour mutatindinga na tuna bébé ya na tuna santa santa lo bon ampo amour azeno banga santa wana c'est sûr yé mo rekono tuna santa té santa lo bi bébé na tikalo lani amour atikalo ko bi manana nité bébé na zaki na regret mais c'était déjà trop tard. Oh donc Santa mutache biso na confusion. Santa tanga ya ki pa nanga lobi bo chance na enregistrer quel jour on lo baya na zala ki et tout na bisiko. O sali moninga mabe ya saluer l'hôte. O sali mabe siko gratuitement yona ye na sali moninga mabe. On nga pe na zaka na edo bi mana ya nte tong bat ba komo lo balo banga bité mabe zala ka deja. Attends yo bozo sola na na Yannick na amourté yo comment na mobala moninga bo sa programme bando kende so pe soit église bando délivrer na milim mabe o amour akanga ye ayaka pa abino o loba na moninga te aka bo sa ba kamara de belon comme pourquoi pas ko yeb sa tamu e na sena ya na yeb sa bib nan normalement c'est comme ça soko ko so na mobala ya camarade non yeb sa ata ko kuta na nzela déjà mobala camarade non a cause a camarade non te na vie photo za kana ba limite. Mon bala camarade, non, faut bosser avec beaucoup de respect. Bosser à ceux qui, et là, est important, et Zali. Oh, camarade, non, y'a bipé, qu'est-ce que vous avez là? Mon bala, mouningano, azar mouningano, atabo yéba na ki avant. Ma camarade, n'a Christelle Mandou. Ah, bala camarade, n'a Babi. Babi, n'a pas avant balingana Christelle, tobe n'a pas 5 heures. Donc on soit depuis 5 heures sinon bon ça Stéphane auto OK d'accord c'est Stéphane dans la classe tous à la téléphone mais banda babalana. Je suis Stéphane. Oui.
Banga ba balana. Maintenant, babi to koli ensemble. Maintenant, banga ba balana. Na comprenez ka komi siko mo bali ya Christelle Mandou. Na ko benga soki am sous na luka Christelle. Na zui ete babi. Eh, na ko droza sous na infinité na rotoza ki na ngowana ya ngana babi to kitaka to mataka wana. Au-delà de la camarade, il y a comme une statue, il y a des camarades. Pour que je ne sois pas camarade, moi aussi camarade, je suis camarade. Mais une fois que je suis camarade, il y a des limites. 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 Il y a Junior Migo, Songi, Junior Migo, Abimina Bango, Nyoso. Les mêmes gens, Junior Migo, amour a côté à sa ma belle pour l'ango. Donc amour a côté à sa ma belle pour 100 ans. A kenda a koebi sa bébé yan ke. Amour abimana vote singa. Alors que amour abimana vote singa. Ate kanda bébé yan e banda bongo. Pour bébé yan a loba ki nanga bi nene a vote c'est l'amour de ma vie. On peut tout dire ma dios ma kentana linga ming wana. Non. Vote, abattez ma mère, mon bien amour, et vote, c'est l'amour de ma vie, le père de mes enfants. On s'en dit que, oh l'obana katina yé. Donc, bébé, on se simbi voté, bossa naye nanzela na yo ya vie, bossa kate, bossa assemblante. Donc, yango amour, à côté de sa mabele, Nicolo, ya, débit voté, singa, na kati. Bye.